Balandi à www.diasporalc.com. Merci pour vous aller belé toujours là dans mon nom qui est cadette de la presse Jeannette Mwaka. Ce bon moni Jeannette Mingming peut même beaucoup comprendre déjà que tout le blabla est allé chombo. Tous les gars qui tout le blabla qui veut être là qui va vivifiant les tout le blabla oh le sexe doit fonctionner. Sexe c'est moi mon bal et singeli et sale. Il y a un moment où il y a le maman Israël la joie pour enda souma. Vraiment bisous là bas mitouna la bino. Azara toujours là pour nous répondre vraiment là bas. Bonjour maman. Merci beaucoup Jeannette. Merci monsieur Romano, le long de moi invité à l'issue, mais ça qu'on invité à Wanda Kunayo. Merci beaucoup. Merci. Ok maman, c'est vrai que tu es un bac qui m'appelle de partout, un bac qui bisso, un bac qui pour la marambo, tu es là qui m'a vivifiant. Mais là, c'est la lingue qui vraiment mine tout le bela, où est allé sous tchombo, le sexe doit fonctionner. Oui, oui. Ok, le sexe, c'est moi qui m'a vraiment fait ça là. Pour le sexe, moi, je suis déjà à Koufa. Mais moi, je suis à Koufa, sexe, nous, à Koufa, tu n'as pas de nini. Et moi, je suis vraiment la lingue qui maman. Na tuna mituna pomi tuna ngate na tuna ngoba onde babenga kinga balobaki yonga baki ngana na ngelo te fo mama nde aza mieux placé ya ko répondre na mituna wana balobi sexe mona mbali vraiment fait ça là et sexe mona mbali ko ki e ko ki ko sala ndenge ni pesa ka fonctionner pesa la fonctionnement ya solo sexe mona mbali po ezala en fonctionnement ezala na musala e sala musala nango et singele d'abord ezala envie et seigneur d'abord ezala envie ezala vivant donc lui ko bate sexe ezala na bon moi sexe ezala ya kokufate soge za kokufate sexe wana e ko fonctionner e ko zanga musala te e ko zanga musala te soebi ke musala o sexe salaka ezali rapport sexuel. C'est vrai que loko tu me proposes ça les a toujours rapport sexuel pour les aller rôle naie. Maman Siko, pourquoi que c'est que moi mon bali ou les a en œuvre. Vous êtes toujours debout. Bon, sexe c'est ce que zali en œuvre. Na tango ezali en œuvre et singele zala toujours debout. Okay. Il faut ezala na position moko debout. Pour tango yango ezali na position moko debout loko la sexe o. Sexe o ezali sexe moko vivant. Ezali debout, ezali prêt yako travailler, ezali prêt yako kota en œuvre na kati ya musala nango ya rapport sexuel parce que tango za debout fezala fort. Tozomo na pe force de sexe msusu ezali impuissant. Mais za essaye loko le telemi mais eza debouté. Eza ko telema na force te. Et telemi nango kaka mais lembele. Alors le col est telemi lembele et koki kokota te na kati ya vagin pour na e fonctionner parce que sexe kenda ko fonctionner na kati ya vagin kunande e kenda ka kokota pour e sala musala. Alors avec ende kokota kuna esengele za na position moko debout parce que za na position tant na tango za na position moko debout et puis fort okomona et kokota ngo na vagin mais na tango ezali debouté. Ou bien zali debout moko courbé le col là oyo courbé faible c'est-à-dire que les a côté ngama ya ko gumba mapé za pété moyen ekota izate pour msuba le barao les amoya ko lemba mais na côté on a quatre comme ça et ndeko télé mi la kuna bagar soba le barabou wana za bien té wana e comme le col ozali ko forcer nzoto eza malamu té. Sexe et telemaka yango moko ndenge nzamba sala sexe pou telema et telemaka nango yango moko na tangu eliaka nango malamu sexe eliaka malamu ezaka sexe moko toujours en bonne santé ezaka toujours en bonne santé pe soki ebeli ezaka na traitement nango traitement moko facile parce que za sexe moko ezolia bien ozomona na tangu yango eliaka malamu. En tout cas, était le makanango. Tant moi la mobile ayo kaka posa, était le maka. Soko zoka moi la mobile azo bate kote kende ko tele melakuna. Na yebite hein, soki penza ya ko tele mape ya solo na kachi kuna. E ko tele ma vraiment te. Donc c'est que c'est singele tele ma na makasi nango moko. Na tango ya caresse, tango moi sans mobile baza na kachi caresse. Tope na tango mobile azo na posa makasi ya ko sale. Ok, so mbala zana posa ya kosa la faux sexe vraiment ezala makasi. Maman na mona kabala bon to mona kabala mibali msusu. Azani malade.
aza bon na ba kutso malade na bimabe donc aza na bien mais sexe na été le maraté mais aza maladie té po abiya le bika aza na bien yé sexe ala na po sa basité bo li mo ka mi pesene na nzambe mais sexe na été le maraté maman. Mais mutu soki a mi pesi na nzambe sexe fo été le mapo nzambe tango asali mutu mutu wana za mwana mobali il faut sexe na yé été le maka po nzamba sala ki sexe po été le maka bongwe kota. Ce qui est le matin, c'est que les alliés sexe mort. C'est-à-dire qu'ils ont la puissance, ils ont l'impuissance. Donc les alliés sexe mort. Donc, aza bien, aza moi mobilité. C'est que maman, c'est que aza na bien bien. Aza na, donc, tokolo ba keza bien bien. Parce que donc ezal lisusu na makasi penza ya kotele mate po il faut ko tebe ko sala bia bia soki ezana no ezotele mate pe ezana tai normalité ezal bia bia po te ka balo baka hémorroïde pe c'est la ke chombo etele mate ezala makasi te mutu mususu pe ezana hémorroïde te bia bia ne na hémorroïde différence ezamune ezana mutu mususu ezana na hémorroïde te mais c'est que c'est otele mate ezana faiblesse à makasi. Ce qui a monika kaza na faiblesse sa makasi nzoka nde moroïde za na ngote mais okomona komi koloba o azane moroïde o ndenge sexe na nga yezo telemate ce que moroïde te ezaka bongote sexe ce que zali ko telemate e sengeli biso ba sexologue nga sexologue mama Israël la joie na ye ba cause pourquoi sexe zo telemate po ezana ba mususu banda bota matilelo e telemapete. Si à cola nango kaka boe vanda nango ka bongo et tika la ta kote le mate et kota te ti le lo et travaille et travaille te et salamu salata mon kote banda et bimana mukili banda et vanda nanzoto wana et sala et lo kote et donc eza chomer chômage moko toko bengango chômage moko chronique donc ezo salate alors mutu yandengwana soki ayebi makambo a sexe te. Mutandengona akoluka biso ba sexologue akoluka ndenge tozo sola awa numéro téléphone ezali na télévision oye biso ki tozui décision ya kobanda ko solola na bino makambo oyo eza parce que trop c'est trop tozo remarquer que ba mabala mingi zo kufa et puis bana mibali mingi bazoye bate sexe sengeli ezalaka ndenge nini mwana mobala zoye bate sexe fezala ndenge nini pona yebi ke soki sexe ezali muke mukuse na nzoto ya mwana mobali eke mwana mobali wana ayebi te ndeni na koyoka kokomisa ngo na te normal eza kaka ignorance eza seulement ignorance mpo ayebi te lokola ye ayebi na ye te sikoy akomi kosubir baconséquence basi nyonso ye azobala soki baye bayibi mbongo bakimi balie balie bakimi bakomi koshi na ye me mwasi ya malamu oyo ase alanda ba enseignement ya mama Israël la joie mama bana mibali akoyebisa mobali na ye alobi na lingi o mingi mais sexe na yo ndenge eza boye ezokoka ngai te bakobenga nga bango mibali mwasi na mobali po nakoyeba po bayebisa nga mama ye sexe na biso nde toza boye ezali muke mukuse nga nakotuna bango ba centimètre mais soki namoni ke menani ba mesurer yango eza na ba centimètre moko eza nango normal mais ndenge nini mwasi azo ba ke sexe wana ezo kokayete na ko soigner mwasi osomona parce que eza na ba vagin mususu pe ya bana basi élastique ici et si là élastique eza te c'est-à-dire eza lokola po vagin ezelo moko ezaka na élastique nango donc avant sexe kende kokota na kati ya vagin élastique moko ezaka na c'est-à-dire que eza na trou moko ezali un peu dur eza mwa makasi ekoki kofongwama na facilement te lokola monoko ha ezo kokotisa mbula munene te vagin ezeloko moko ezaka toujours ferme efongwamaka na force ya sexe ntango sexe ezokende kokota na kati mais eza na ba vagin mosusu eza lisusu na elastique te élastique si et si laki parce que eza na biloko mingi na kati ya nzoto ya mwana mwasi biloko oyo eyaka kosilisa élastique wana to biloko oyo eyaka kolia élastique à vagin toza par exemple na ba infection eliaka pe élastique ya vagin hémorroïde pe esilisaka
élastique à vagin. Faiblesse sexuelle, il y a moi, moi, si peu, et s'il s'est élastique à vagin. Alors, tant que nous avons témoin, moi, soit zo tonde à mobile n'a été, ou bien zo senti mobile n'a été, parce que élastique n'a été à vagin, c'est aussi là, n'a pas soigné moi. Donc, moi, c'est dans mobile temps, bazan à vie, n'a bango sexuel, et c'est n'est pas à la toujours n'a sexologue n'a bango. Parce que vie à couple, tout le monde a chaque jour, n'a boutou, n'a l'icolo, ambe, n'a kacha chambre, tout le monde a toujours rapport sexuel. Pour nanzela rapport sexuel de bana bazo botama parce que moi sinon mobile tango bango babalane basaka na bango rapport sexuel te bakobota ndenyi zom izabongo. OK, merci maman Isela joie lobi faut maman lobi sexe ya moi si faut ana élastique ce qui élastique cité et si lié et comme polele comme polele mbali moya ko kota mobile ya kokota na akokota koyoka akosentir vagin à moi, si n'a été à ça. Donc, on a recollé en côté. Donc, élastique, on a recollé sexe. Donc, parce que, et ça, élastique, mon corps est si, et l'embi, et si, il est comme sexe, mon corps faible, et ça, vagin, comme vagin, mon corps faible. Donc, vagin, mon corps, et ça, n'a pas. Donc, vagin, c'est si, l'élastique, comme déjà faible. Et ça, n'a impuissance, de se sauter. Et ça, c'est une puissance, c'est comme une impuissance sexuelle. Sexuelle. Il y a une photo qui s'appelle la vagine finiose. On se demande qu'il y a une vagine qui est élastique. Maman, elle a mieux placée. Partout aux Zali, maman peut s'accueillir un numéro. Maman, elle a besoin de partout. Fille, elle n'a pas besoin quelque part. Elle a maman. Pourquoi pas que je ne peux pas te rappeler ma soeur. Je ne peux pas te rappeler ma soeur. Il y a une vagine. C'est vrai que bana basi bazan ba problème vraiment ébélé. Tant sous ça bi tout. Ba problème nanga tant sous eleki ya bana mibali. Non, ba problème ba fille eleka toujours ya ba garçon. Pourtant nga na ya ba fille. Mais ba ba ka ébélé azo azana problème moko betam sous ya stérilité. Comme infection peut sous eleki bena de tant moi. Donc stérilité na ye wana pe. Sterilité na yona soki na landeli malam na okuta tam susu myom fi bom kiste na okuta tam suba infection hein ben infection peut-être be moroi da makas et ça pe na ba fi mususu ba zara pe na problème problème ya tolo parce que tolo pe ndenge zani ezelo ko moko malam pe na na tolo ya mwana mwasi na kati ya mbetu ne ya libala esengeli hein tolo ezala parce que ezala mon po akomelisa pe bana soki abuti bana na ye tuza mmini mama ndenge ni nzuba mmini tolo te mutu tango mwana mwasi faza la pena mabele ya kokoka donc nitinga boze ya mki mama fo okobakisa mwanda obakisa mwanda mbo ndinga la fozo kwa mama ayangeza mki yoko bakisa mwanda mbo parce que tolo ya mwana mwasi pe eza nécessaire. Bon, eza pena eza parmi bakaya ba fille. Bon, eza na fille mususu eza pena ba bassin te parce que bassin wana ya mwana mwasi pe ezali nécessaire. Ezali très important. Alors na yamba ba fille ebele, ba fille ebele baza na ba problème ebele ebele. Eza na fille mususu pe eza na na vagin na ye eza goûter, eza lengité. Okomona eza mai mai. Tangu yango eza mai mai bas mibali nyonso ndingi yango de kufiki eza mai mai bon ba infection mobali ndi muta kumona onda isi mwasi to ndiye moko mwasi ye moko pa ko senti ba mai ezo bima tangu ba mususu ba mai bima ba onka bongo soki atala ta liputa tangu hotel mwomo na boyese so pana ki dessiner na na liputa to na jipe to na pantalon me mususu ezo ko mai mai kaka na lera rapport sexuel na ba fi mingi wo ba yebi ke vagin na ye Nzambe mtu asala ki vagin na ye mingi mi baluka nga musali ya Nzambe na bonde apesinga kana ye parce que nga na za mama oyo okoko bombela nga likambu na ote okoko bombela nga likambu te na o etali sexualité okoki jamais ko bombela nga likambu po soki lelo biso basali ya Nzambe na zui décision oyo eza parce que to to yoki mingi ba mabale bele kufa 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 neti mwana mwasi moko kitoko babali ye baboti baboti na mobali mwana kaka moko na kati ya mobali asipota sipote suka suka mobali abaye naye ozomona abino nono mwasi ya boye tangu nazaka likolo na ye ba mai ezo sopanaka sopanaka na mbetu ba mai mususu zo pumbwela ngai ezo matela ngai ti na na libumu mobali amekaki ko sipote me esimbite tangu abimi libamba ke kokuta na mwana mwasi mususu azi mwana mwasi wana alors si mamikolo nde to eko découvrir que ya boya ki mwasi na ye wana pona ba mai mai donc tango ayeko lo ba vérité mwasi pe abandaye pe ko bomba ko bomba ko bomba
tango moi c'est azo la vérité moi c'est bim sa vérité kaka tango mobali wana asa azu moi si mususu ake ko bala abali deuxième fois osomo si mayelo ba vérité tango ayelo ba vérité nzambe pe lokola za kanzamba bolingo apesa nga Israël a joie na ye mayele ya ko ye ba pe ko soigner basi l'air na soigner nda ye pe ko kutana pe na mobali moko pa linge makasi ba ye ko bala na me biloko an denge wane za malamu te malamu tango bo bala ni na mobali na yo bo vandi kaka bino mi bale soki bo bando so na pona makamu susu to banda ko bongisa me na sexualité te ko ka bona pona likambo a sexe za likambo a soni parce que tango mobali a za na problème a sexe traitement ezali soki pe moi sa za na problème ya sexe traitement ezali toujours na mabondele longo ça va aller. Ok, merci maman. Bon, qui maman le bien ma bonne délipé, azamo salanzambi. Malgré ce son, abisson à batombo, on va prier à paix, à ce son. Pour ma comme je suis à paix, mon lili et maman. Mingi, mingi, belé, zagama kambo, mon lili, nabana mi bali, oh yo, bana bana bassi, belé, bazako koutana mi bali, aba magicien, ba marabouna ba sorcier. Nakoro bang sabatoute. To continue na nukaka na lusolango ya. Yes, le sexe doit fonctionner. A te koufa ki na probleme nini. Poso ki to bito kota na makamu susu wana, wana eza makambo ya émission spirituelle, émission spirituelle. Okay. Oye biso tozo sola, ezali tozo sola na batu nyonso. Oye ba sambe la kanabu ba oyo, na oya sambe la. Teme foto sine la bampi maman Israël a jo azapi Moussa Lanzambi. Il faut bailler bien. Oui, c'est un peu comme ça. Nazar, c'est un servant de Dieu. Nazali, visionnaire, il y a l'église de Jésus-Christ et la vie. Mikolonion, son amatarangomba, chaque jeudi, amatarangomba, n'a pas de problème, il y a sexualité, n'a pas de couple, belé, puis n'a pas de problème, moussous, belé, oyo, et autres, n'a pas de vie, n'a pas. Ok, maman, je suis là, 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 entre différence na bia bia na hémorroïde expliquer ngango bien te bon bia bia eza malade moko et outi na nzela ya ba problème ebele na kati ya nzoto mwana mobali donc et outi na ezali maladi moko ya sexe mais esalami na nzela ya maladi mususu mais mutu azoye bate mais mutu azoke ndeko soigner hémorroïde mutu azoke ndeko mela bakisi alors nzoka nde sexe ndenge eza wana ezwe loko moko ba chaka ngo ba pe bakisi pe mingi te sexe ezwe loko moko ba soigner kango toujours na les vivifiants biloko akolia parce que ezwe loko moko il suffit vivre c'est fini et kozana ngo en bonne santé il suffit lia malamu et kozana ngo en bonne santé alors bia wana na kati ya nzoto mwana mobali ekondisaka sexe okomona sexe moye évolué ezate eza na bana mibali mususu babotama na biabia ba mususu akola na biabia na yewan biabia ame eza na system moko ezolembisa sexe makasi okomona soko beti un coup deuxième coup difficile okomona pe un coup wana pe esimbi pete obeti pan sèche osuki na nzela nzoka nde biabia ezotungisa yo okobimisa bandoki ya ndenge na ndenge ofingi bato bundi bitumba to omeli bakisa ndenge na ndenge ezosimba te nzoka nde eza biabia traitement nango ezalaka kaka esalama kaka na bavivifiant donc koluka moyen kaka ya kovivifie yango okomona ke biabia kosila sexe ya mobali ebandi susu ko evolue ezongi na taille nango normal. Et mutu pas na hémorroïde ou c'est la vivifiant. Mais mutu aza na hémorroïde face à la vivifiant pour omoni anis ndenge zawana ezelo ko moko ba koko chaka ngo ba kisté. Anis ezelo ko moko ebongi ezalo ko la munoko. Munoko ya mutu ebongi na bilia. Anis pe ebongi kaka na bilia. Donc ce qui eza anis moko ezolia lisusu malamu te et tomber malade. Et ko tomber malade. Donc anis moko mal nourri, anis moko tokoloba ezo souffrir na malnutrition donc ekota biloko ya mabe ya ndenge na ndenge oye ke iko bebi sa santé nango anis wana ekomi na hémorroïde ya anis wana e utaki peut-être na nzela ya munoko na biloko ekotela ki na munoko
maladie hémorroïde wana pe yanis et utaki pe na biloko mususu kota ki na zela yanis par exemple PD oya azola na muninga ni mobali bon anani maladie ya hémorroïde wana et uti par exemple na biloko mususu oyo ezali malamu te pona organisme mutu wana ezana mutu mususu loso ekopesa hémorroïde mais mutu mususu loso ekopesa hémorroïdité mutu mususu fufuka ka oyo ekopesa hémorroïde soki ezanga masango mais mutu mususu fufu ezanga masango ekopesa hémorroïdité do isifika koeba organisme mutu mutu wana nzoto na yezo fonctionner ndenge nini c'est pourquoi nga nazaka na habitude avant na soigner mutu na poza ka yeba kesu ebele soki na pose o ba kesu ebele na ko analyser ba réponse na yo directement na ko découvrir ndenge nzoto na yo ezo vivre na kati na koeba biloko nini nzoto na yo elingaka na biloko nini nzoto na yo eboyaka alors to soignaka mwana mobali bisoigner la te parce que mwana mobali azali très important aza mutu moko azana sexe azana sexe le sexe de l'homme soki mwana mobali moko azana sexe na ye tel yo ya vivant yeba ke c'est un homme très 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 important azana valeur makasi parce que aza mobali moko akobota nzoka nde nzamba lobaki multipliez-vous boko se multiplier nde nini soki sexualité mobali nde ngwana za mobali ya kosaka na ete ya teo boke nde ko baby saka ye nzoto na biswanyela na bakisi ko pesa melasa non sexe ba protéger ka yango ba batela ka yango parce que zelo ko ya valeur amnene tangu nzamba saki garçon ayebaki kosala sexe atche sexe na kati ya ya nzoto ya garçon eloko moko ya valeur eza lokola or eza lokola riche eza richesse moko oyo etikala kozala te na mukili yango na tolobaka te le sexe doit être en œuvre il n'est pas bon que le sexe il n'est pas bon que le sexe de l'homme soit mort parce que koufi ce que koufi et comme ils ont lissou na valeur té et comme ils lissou et comme le gola un lion mort donc azal lissou na makasté azal sous ne loko moko sata mokili kasi nzoka nde soki ezali nango envie até ezali muké pour vivre ezali envie toza na possibilité nyonso ko bongisa ngo soki mwana mobali wana ayebi ke eloko boye ko bongisa. Ok, merci maman. Maman, mais mibali msusu alingaka toujours à côté chombo na na Nice. Msusu asepelaka bongo chombo à côté chombo na Nice. Wapi ko provoquer mori pa mwana mwasi te? Bon, ce qui moi mobali azo côté sa chombo na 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 Anis ya mwana mwasi. Akobela ba maladi ebele oyo ezali ko parce que kokotsa mingi mingi pe bakotsa ba sex na Anis nde mwana basuka ka na biabia basuka ka na biabia ya ka pe mingi mingi na nzela ya Anis tellement au sale ba rapport sexuel mingi na Anis donc sex ya côté a liboso directement soko za mwana mobali wa kotso na bazo kotso sex na Anis directement kota liboso ezo perdre valeur ezo perdre force nango mais yo pe muto zo kotsa kango na Anis ndengo wana yo moko yebi ndengo komisi koyo donc epesaka bia bia epesaka bia bia makasi ce n'est pas bien ce n'est pas bien ce n'est pas bien donc c'est vraiment déconseillé eza déconseillé parce que ezo kende kozwa biloko mususu o ezali kuna na Anis ezo kota ezo pesa retour tango ezo koma kuna na kacha ya ba organe ba organe ezo ebandi ko pesa ba problème lokola ba prostate ba biloko moko ande ebandi ko boucher parce que ba akokende kokuta na ba matière moko na kacha kuna ya Anis wana ale tango ezo kota ekokende ko boucher ba canal ebele akoma pe na problème ya kosuba. Moi, c'est mon bain dans ma première consomme parce que pour jouer à côté. À côté, ça va bien. Comment ils ont bouché ma veine? Ok. Ok, merci, maman. Ok, maman, le but est vraiment de conseiller au côté de Tchombo à Anis. Il y a moi la moitié. Attends, il y a moi la moitié. Parce que là, il y a un liboso, il y a un moi la moitié. Parce que là, il y a un sim. Elle est en train de se faire. Il y a un liboso, il y a un peu de sim. Donc, il y a vraiment mal à mon mingité. Maman, tu comme coquin de vraiment. Vers l'affaire et mission abisso l'ingaming plus mingo lancera toujours un message pour un message non et soumera vraiment battu belé le message nous sommes en azan en goya makas et zate moi la mobile union so oya melaka bangi ba cigarette na masanga makas azomi pesa bia bia et kenda ko kausa sexe alors yo mouto yebik
tamsus nozomila nazau nozomila ngo muni malili elekite neti na poto kuna soki omonike ozokokate kosisa malili nayo na nzela ya ba vivifiant ozomona lokolo ozosisa malili nayo na nzela ya ba babangi wana na ba masanga makasi ndenge wana yebate osali ko ko, ko boma sex na yo esengeli ozala na vivifiant to esengeli toujours o benga biso ba, ko benga biso ba sexologue boye pona kozwa ba conseil bele yo oyo melaka masanga mingi benganga nazana conseil moko ya kopesa yo yo pe muto melaka bangi mingi benganga nazana conseil moko ya kopesa yo bon muto amelaka pe cigarette mingi bengangai nazana conseil kopesa yo yo moko zoyeba makambo se komi na kacha sex nayo yo moko yebi alors nakokiko ko banda ko loba loba ngote na mutu nyonso peut-être za batu msusu amelaka na yango te alors yo muto melango ko benganga en secret ko benga mama izela joa naza muto mo na melaka alcool mingi na melama sanga mingi metala eloko moko na remarquer na sexe nanga ngai na koyebisa yo vivifiani niyo ko utiliser wo ekoki kozongisa sexe na yo en bon état parce que cause ya bia bia na yo ezali peut-être alcool bangi encore nini babilo ko msusu ya bakisi ba produit chimique lokwa ba viagra ba nini ba stimulant babilo kwa ndengwana en tout cas sexe a mutu e vivaka na bakisite e vivaka na ba produit chimique te sexe e vivaka na biloko kolia po ezwa makasi e sala musala nango ezalaka rapport sexuel. Merci maman vraiment vous comprendre maman mutu moka benga partir à Toronto abi ndene rose ba produit vivifiant rose ndene po aza vraiment musika kuna. Bon, na yo mutu oyo za musika oza na Kinshasa te oza na Brazzaville te oza musika mingi oza na mboka moko eza musika ko mitungisa ata mukete na numero de telefone oyo moni wana oyo ya 089 94 42 825 esengeli obenga ezali 09 0 89 94 42 825 soit okobenga na numero ya 09 98 87 85 95 nandali 09 98 87 85 95 tope okoki kobenga na numero ya Brazzaville ezali 05 505 86 15 05 505 86 15 obengi na numero wana ya Brazzaville tope donc tosuka nanuka na banimero wana mais partout oza na facilité ya kozwa biloko na yo sans problème na yango soko ozali kokende na western union tope na monogramme mpona kotinda makoki na yo ya kozwa traitement na yo bavivifia na yo okoyebisa bango ke nazali kotinda mbongo oyo epai na kumakamba patience RDC Congo na mboka ya Congo naza na nga na Congo naza na Kinshasa nazali responsable ya centre tonga nzoto naza sexologue nazali servante de Dieu sexologue bon nazali responsable à centre wana centre tonga nzoto ezalaka na avenue Kimbondo numéro 164 na Bandal Molar avenue Kimbondo 164 Bandal Molar pene pene ya avenue Batete la numéro 22 esika na Kolela pene pene ya wenze ya Molar pene pene ya veni ba tete la numéro 22 lisusu pene pene ya église Jésus-Christ la vie oyo ezalaka po église wana nga naza mokambi nango eza pe kaka na Bandal wana donc soko za deja na Bandal ngai mama Israël la joie Rahel kumakamba patience mazali parmi ba mama oyo ba sala kombo ba yebana na ngolu ya Nzambe na tuta tolo te
Nayebana par la grâce de Dieu, nzambo alobaki akotambu sanga mokili mobimbo. Donc nayebani makasi na Kinshasa na Brazzaville na Angola na Afrique mobimba pe na Poto mobimba. Et pa ne pai soko lobi mama ya bana mibali. Mama Israël la joie mutu nyonso ayebingai. Ata soko ye na Kinshasa à partir à aéroport soko moni taxi mène. Yebise memanga e pa na mama Israël la joie mama ya bana mibali. Mais ce que je tinda mbongo okoloba kombo telmele ki mulai yo pesa kombo ango na mkuse yebisa bango kaka kumakamba patience okokomaku ndenge bakomakulutu okomima ndenge bakomaka makala ou bien mama okomima ndenge bakomaka mama okomika ndenge bakomaka kala poka lesala kakana a okomika ndenge bakoma kala pe oye kokoma na suka wana kokoma mba ndenge bakoma kambangu atambabula donc kumakamba patience soki na western ba complicote parce que western na mokili mumba bayebi ngai soki na monogram muto complico azate po monogram mokimo bayebi kumakamba patience soki boke bato western nyona so bato oyebisi bango ka kumakamba leka bazo beta kaka na machine bango ba betika ku le balimba ko maka mboy ebi mimba la moko kumakamba le balimba ko makaka patience leka bako chaka ka pena bango ba meki kaka a ebi mimba la moko patience do eza kombo moko eza ka deja na western nyo eza ka pena na monogram donc ko tinda kuna na facilité kuna bayebinga bayebiti bayebi na address na ngai nazali na hôpital ezali na avenue Kimbondo numéro 164 soko tindi mbongo na yo ma pesanga 4 jours oyoki pesanga 4 jours okozwa biloko na yo okozwa traitement na yo pe okozwa guérison na yo sans problème et puis naza mama moko oyo akanga ka téléphone te ata mukola jeudi onga na kenda kana ngomba na mema ka téléphone na ngomba te mais etikala kana ndako et tu as quand même zo sonné pour jeudi na yambaka ba pelte mardi pe mardi après-midi ya mardi na yambaka ba pelte dimanche pe na yambaka nanga ba pelte mais mi kolonyo so etikali bandeko soko benginga za na avant midi za na après-midi ngana ko yambo na téléphone soko zo yamba ozo benga nga na zo yamba te ndeko nanga patienté muke benga nga lisusu oye zaba numéro ya téléphone nga na zo peso zaba numéro banda bomwana ezala bana Brazzaville bazoka numéro ya 05 505 8615 bakoka mwa petan bazo monanga est-ce que zaye oui c'est moi na koli na komi kitoko makasi nzambe mtu a komi singa kitoko bo ezali ngai mama patience nzamba komi sangai Israël la joie na komi kitoko mtu abosa na ngai te soko za na posa ko bosa na nga soko so bosaninga zelana yembelo nzembo nzembo ngana yemba kala Yesu azali na bomoi ngapena za na bomoi Yesu azali na bomoi ngapena za na bomoi na kanisi bozo remarke obandi ko mona obandi ko benda bilia na bombe ko mona na tele na tilelo na yembela kanzambe kutunde na zabu na za na studio na za na album moko oyo nga na zo bimisa na l'an 2015 oyo eza na titre ya nzamba moniyo nzamba moniyo donc na za na studio na zo yemba banzembo wana na zo bimisa ngo ka na l'an 2015 boko monango mais oyo eza na marché ezali loyembo ya nzambe na nguya mbo monanga na television na zo yemba na jeune fille nga ya mwasi na bana nga to zo yemba Nzambe yozali nzambe nanguya ozali nzambe nanguya Ginette Sengeli mkomsusu après monsieur Botelli peuple de Dieu bamona nzembo wana po ba reconnaître nganga nazali mama Israël la joie oya zalaka mama patience nakoli na bandal bandal mobimba bayebinga mais nakenda kama mke na limité lien nakenda ka limité nazaka ko vanda na venir forgeron na ekolongwa na limité na ekomana na ekomana matongé na veni popo kabaka numéro 9 tana na matongé nzamba ekoyebisanga lobi Israël la joie kende na barumbu
na kenda kana bon marché na umela kape kuna mwa mingi sima na eko zonga kaka na banda lesika na kolela nde sika na zali esika nyoso ba yebinga ba komini nyoso ba yebinga oko zala na confiance makasi ya kotinde la mama ya bana mibali mbongo soko za musika soko tindi mbongo wana uko zwa biloko nayo komo na teke lokola mususu o eloko nini eza kwa sirenga ke soki na tindi mbongo na ngoko tindela nga bakisi na kwalia mbongo ne ote ya ya Nazar responsable à hôpital, Nazar responsable à centre, puis Nazali responsable, Nazar visionnaire église, nako ki maté, non ki ndé pas été, nganza menanga loba nanga ko pambola nga na kati ya mboka Congo, puis ase ya pambolinga na mboka Congo, puis mokili mo mbaba ye bingai, mokili mo bimba oyo, Nazar na témoignage partout. Ce qui est ya sexe té, eza ya muto aboti mwana. Mutu aboti nazana ba témoignage ya ba bakanyon so ba prostate ba diabète ba cancer ma maladie ndenge na ndenge ba vegle ba monaka ba baba ba lobaka na soignaka nzamba koti sakati na nga boye bimoko ya ko soigner mutu oyo azana problème na nzoto na ye ba tumingi ba benga nga mama tonga nzoto na soignaka bino kasi na bonde la kapepo na batu o bazana ba problème OK merci maman Israël Voilà, qui veut que Malassima alors, c'est une personne maman rotée. Moi qui t'appelle, t'as dit la patine église à maman Israël la joie. Tout mon maman Israël la joie, on a pas na ouar en cadre, quand on a quatre églises, peut comment atteindre. Pour remarquer que Azam Mosali Azam est vraiment un solo. Maman, merci, tout comme vraiment la souka, la remercie. Vous m'avez demandé, c'est pour la rajinette, moi, quand elle a dit Nanda Kuno, pour nous présenter vraiment l'émission. Pour Eza, vous m'avez dit qu'on voit PTT. Oui, oui. Comment on a bien gagné à PTT. Nous avons bien Pambola, Jeanette, à Pambola P. Bawo nyo suba landi émission eza émission moko vraiment na sala kango na makasi normalement na kati na kubanga pe mwa mkanga pa musali nzambi na kiloba makambo bo nzambi na na lisungia molimo na nzambi nde na lobby kasi ebele bobonde la ponanga o eza musala moko munene musala moko ya makasi oyo nzambe ya pesi ngai ngai pe na kulemba te kobondela katango nyonso pona bino nazali mama Israela joie mama ya bana mibali soko za na problème ezotungisa na sexe na yo ozama ya mobali ozama problème ezotungisa na sexe benganga ateza problème ni sexe e bloqué ezotele maté mikolo mama mikolo ezotele maté mikolo ezosimba te benganga kaka ngai mama na yo na koyeba eloko nini e bloqué sexe na yo to pe eloko nini esali ke sexe na yo ekola te pe eloko nini esali ke sexe na yo ekonda na koyeba nyonso na pe na ko réparer yo okozonga très bien okoma malamu. OK merci maman Israël je vous comprends je sais que tu comme na suka vraiment ya émission na biso comme maman et Jeanette pardon limbisa maman biloko ezali pona bande ko baloba ka biloko koma so na poto te mutu moko abenga na na Washington azeb sanga biso wa biloko koma te menga na zeb songa na za Israel la jo o biloko ekota ka mokili mobimba traitement zali ponga na soanya kana ba kisite nga na soanya kana ba vivifiant na pesa ka mutu kisite me na pesa ka bobele ba vivifiant parce que vivifiant soko zo soanya nango mutu iratakate guérison est ratée et puis sexe linga baki cité sexe linga ka ba vivifiant parce que zolo comment qu'on fait la vie na vivifia kango alors na zo biso que mokili mobimba bisika nyonso biloko na ngeza ka biloko ezali na Londres biloko ezali na France biloko ezali na Allemagne na Belgique na Suisse pe bipa na bipa biloko ezo koma yo soko otindi mbongo na yo okomona kaka na ngonga mkuse ozibiloko nayo esika nyonso yo ozali kozanga te donc kozanga confiance te mpona yebi ke oza pe mutu oza na droit na guérison nayo peut-être oza musika ozoba ah bao baza na kishasa bien bao balobaka bongo bao baza na kishasa bien aza bana braza ah mama bao baza na kini bien pene nayo mais bino pe boza bien parce que yo poko zo biloko na yo kaka ndenge moko na baninga c'est ça. Merci beaucoup gosse cameraman la vie publique moi qui m'a mandé le biloko vraiment et ça partout na mokili mo biloko na ye ezali tadinga la papa ya na posa na mo tadinga la mère ye so la ra bien a repeso nyonso
on a bossé une boss Pyrus Bunga depuis Ukraine, boss non Sarah Musaka Nouté Kinga, hein, boss Didier Massou du Sofia vie du public, boss merci pour ma conseil, nous payons des tous sur la sur la prenage nettement, tu comme vraiment on a souka émission on a vu vraiment tu peux tenir comme balasima ni dans le bateau tu en ramas balasima pour la prochaine numéro vraiment il y a émission on a le bleu tokabona ah même balasima trop content du sous boutique là. Après des millions de vidéos mises en ligne, Diaspo RDC vous offre un tout nouveau service de location des caméras, des matériels d'éclairage, des sons et un fond vert pour la réalisation de vos émissions en HD. Mais aussi la couverture de vos mariages, la réalisation de vos séries télévisées, vos clips et toutes sortes d'émissions et reportages. Vous aimez la qualité ? Contactez Diaspo RDC au plus 243 81 40 47 978. Je répète, plus 243 81 40 47 978. Diaspo RDC, ensemble de communautés congolaises dispersées à travers le monde.